tokei sikoyo na kati ya Bible nzambe oyo basambela na kati ya Bible akomandaki ordre kino baboma bakananayen nzambe atindi Paul na ba Israelite bakini boma nyonso bana basi banyama ntete butetele ko mokote c'est quoi c'est nzambe oyo bolingo oyo sala ekeno miséricorde oui to bi nzambe akala ka mbeli azala kanda aba réagir mbala moko est-ce que ma kino zo kwa bana nzambe oyo atinda pinza batu bakiboma na bana mike baso diza ba innocent est-ce que ça c'est vraiment nzambe bibi ndotinda ki batona ki bakipola ki boma batwana Paul kutu azaki makambo zo ba eza Paul azaki na ngona te tikala lembo la yo OK na lembo lelo ko moko OK olo utolo belo ko moko po nzamba asa batu mususu ela une uzanga ela ko ni écouter bana mike mwana mokende nani epana nzambe tangu Jean mona kina de Patmos na vision ya tribulation na jugement dernier est-ce que mona bana mike te bana mike bazaki liboso na ya kosambisama OK ba musipe boka makina kati lifelo OK uzomona alors pour la tena nzambe ote ba innocent Sodome na Gomorrhe ba masumu ezaki te est-ce que bana basi mususu bazaki na bazemi kolango te bana bazaki na mabumute metango nzambe atubi Sodome basi bakufaki na bana bango OK makambo ya Bible ezali bolema pona batu ya mayele lokola bino bozana ba mayele belebwe makambo ya Bible ezali bolema c'est-à-dire évangile ezali eloko bengi yango il faut que sosola il faut molimo ndalimbo ela po langage tozana langage ya musuni pe langage ya molimo ya musuni ce qui est de la chair et de la chair ce qui est de l'esprit et de l'esprit ezaki na 1 Samuel 15 verset 2 à 3 c'est-à-dire nzambe atindi ba Paul na ba ezaba ki boma bato olobi na 1 Samuel Amalekite nzambe atindi ba ki boma ba ravager bango tout ba boma 1 Samuel combien 15 verset 2 1 Samuel 15 natanga po bana nzambe balanda kati OK 1 Samuel chapitre 15 so que bien Deutéronome 2 3 OK na 20 16 à 18 donc nzambe azo commander bato ki no barrer bato ezaki Paul te awe bazo ba pona na Saul ouais Saul comme Paul n'est-ce pas te Saul oya kuma Paul oyete oh Saul mususu OK oyo zo ba pona Paul oyo zo benga Saul c'est quoi bon Saul a persécuté ba soit des chrétiens ezaki Paul ezaki Saul Paul oya se convertir comme Paul parce Paul kasi mto ba bibete oui yim ta komate ma wana nzambe kati na yalo oya loba c'est kasi mais c'est que ça vraiment Paul wana te oyo bazo ba Saul oyo mususu bazali oyo tozoki na Ancien Testament oh Saul Ancien oyo Nouveau Testament OK c'est bon tozo ngoma moke tango na kutu pona botamite ba Saul tanga zo ba awa omoni ba Amalecite ezaki ba race oyo nzambe omoni tikana na limbolo mo moke omoni Lot tanga bina Sodome na Gomorrhe Lot aki neve ya Abraham abimaki te po azaki mutu malamu à travers prière ya Abraham ndelo to bimaki na mboka ya Sodome na Gomorrhe mais to moni kuna Lot ndi asaki ma bana ne basi mibale bakenaki na montagne ya Toa basaki masanga bamisi tana bango bolimbisanga makamusu na koloba wate bamisi tana bango Lot OK bana na ya basi bamisi ki masanga bakoma olala na tana bango yango botaki ba ratio yo ya mabe oyo zela na chani li kambo na pause obi Lot bana na ya basi babasi mibale bamelisa ki nani papa na bango masanga babimi naye est-ce que c'est raison te basangi ndonga parce que na kanda papa na bango oyo atindaka bato mokili ba violer bango po papa oyo Lot wana tangu baso déjà messager nzambe bayaki so disant te papa to là ngai nazo baso déjà parce que ngai na vivre époque te nazo ba selon pourquoi ta tangu baso déjà ko bango yo ko convaincre ngai te ngana ndimaka makomeza ka bibina yo comment ngala ko ndima oyo non ozo bato ko bana besoin de comprendre ozomona ngai nazali banda ya bible ozomona c'est-à-dire que nazali banda ya bible de nasolo ba sens que non nazali na kati ya bible te 1 Samuel au péché oyo 1 Samuel 15 yani bible te na sens que non c'est-à-dire que non pourtant banda bible ça tient na croyance moko be que non ngai nezana ferme croyance na dara bible à part bible comme ça tu vois ndenge ba chrétien pa na bango ba bulaka que non zali bible pa na bango ozomona ngai nazana tino de croyant moko boye ni religion particulière moko que non na ndaka
ozomona sikoyo yango abiki non soi-disant donc selon bible ya bien ozomona sikoyo abiki soi-disant ezate que non na ndenge que non ndenge mabe tana chebo soi-disant bi selon makomi ozaka ta bible otanga OK et le bami que non Lot neve Abraham tanguba ndenge bible biki non deux messages moko ya kinza matinda ba bato mokili oyo na mbali ba noko ba yana ba kino ba mona bato wana po ezaki ba Sodome na Gomorrhe peut-être ba beta bango nini ba benga ngo soki ba nini ba Ferlandais ozomona siko Abraham l'autre bimili banda ambisi bato please pardon botika bato wana ba koluka nini chete pa na ngai na boma bango mais kamata bana mi balé basi ba pe vierge bosa na bango oyo bongo sala mais botika na bato wana et c'est peut-être que na kanda wana ata yemo plota makamwana asa zali man ki bonzambe yo ndingo zana mwana yo botia mwasi penza yo lingi to ba kinonta mba sofere to boy tendeka to lobaka to defendre makamebele mwana yo botia mwasi mwana ya kitoko so sepela mwana ke loba kola bala kino ba noko moko ba yo wana so pendenge ni komati o livrer mwana yo ba beta esangana webi combien de personnes bazaki wana combien de personnes ezaki 18 peut-être ezaki 20 peut-être ezaki même 100 sikoyo mokona azoleka na tukuna azobeta makembese na bana na mbale peut-être kanda wana peut-être sala bana na yango mesa pa bino sanga ba bimana pa kona bango makomeka moko limbo mo moke ba terme o iza ba terme msusu ya makambo ya bonkutu ko beta ngo mingi te po ezaka malamu te pona bato bazonda biso comprendre non bato faut comprendre makambo bato basa balonga na molili faut comprendre parce que yo tango zoloba beloko moko boye l'autre ba ne ya basi tango ba ange bayaki ba bakutaki na histoire na Genèse 17 ndenge nene yawe alizusa Abraham que non nazuko tumba Sodome na Gomorrhe masumu na bango mataki pa na ngana ki so na bango après ma ko sala intercession ya nevine Lot ba ange mbali bakendaki kuna mais Lot o te bien que ayebaki koyamba ba paya tanga monaki bango baba et puis Lot azaki na vision te que le kola amonaki étranger bayaki étranger na ayebaki que puisque Lot ayambi bango na kati ya ndako biki o baba paya na ngabe pa na ngai bokoki jamais ko toucher bango tala na sana bana basi mibale oyo baebe no na mibale te pe bana basi ya ba Lot basimaki bango te ba filaki bango te basoki bango te tango balingaki babima kutu bato ya Sodome babaki na bango nini Lot tozana posa bana tozana posa bato mibale on a po biso tozana posa bango moni Lot akotaki bango na kati ya ndako akangi porte nde ba ange baveglaki bango avec la population batika ko sima bango te ba ange bongo avant ya livrer ba ne ba ange ba ko aveugler bango te et bien aveugler bango après avoir que non abi que non pesa bana lelo papa na ngai qui laisse bien ne se sama na mokili oyo qui gay oyo ba pédophilie oyo ba homosexuel ba bengoni homosexualité il kaka ndenge lobi wana et belé mibali baso sala yango soit déjà ba passer na ba bandimi na ba tondenge na ndenge ba osala biloko wana kutu Sodome écoutez un peu bien que sikoyo pour oya mbalo yo sans pardon ezali te o to benga mokalo ba to so ba se repentir te o ba za ba gay ba tika gay na bango ba sali mobali zonga mobali ba sali moi si za na posa ya mobali te que moi si sanga ngoni moi si biloko ne se tout wana ba to ba ko kene na li felo monte ko zele bango donc batu Sodome bazaki un peu bien que oya sikoyo yo lobi kino Lot parce que bana ba monaki ke bazaki ba suna race batu landaka bien bana ya Lot ba monaki ke mibali bazaki susté zinga bango pour kutana bango nde ba melisi tata mo masanga pour bata mo na tana bango ya ba ko sala ba moabito ba bimi oyo na nzela ya bana ya Lot ozo na ngai OK sikoyo betre tangu batu wana Lot alivaki ba ne pa batu wana basimaki bango te ata basimba te basimba te sikoyo bana pa ko sabi mais papa na biso comment tina niveau wana atinda zela te mais yo za te baba noko tala loko mukili ya sika mukila te donc bana pa ba ko sabi mais comment est-ce que papa na biso va ko livrer biso pa bato basimba biso c'est que papa biso est méchant peut-être na kana wana sikoyo bagana ki po tala na kanda zela papa ki bongo po race zala ki te na pomé ba multiplier bato zela oui babi mana bana po ba multiplier bato ba monaki mobala zaki te yango ba botaki lisusu na Lot po Sodome kufaki dela na ba botaki na Lot nani bana botaki na Lot oui po ba multiplier ba monaki aux environs na bango wana mobala zaki te pour s'appeler na bango donc ça dit que non ndenge za na
l'autre quand même t'as sauvé na bana mbala basi Oui. na moi si n'est pas ça Et moi Charlotte atikala ki akoma ki stati ya Mungu apo atala sima. C'est-à-dire alingaki mokili mingi. Na d'autres termes. mokili siko esilaka donc mokili banda so na loti. Non. Tolobi ezaki ba ville voisine lokola bako mais pourquoi bana basi on ba okende te ya ville voisine kuna po bango pe babota babota na papa na bango. Yo ko tuna ngati ko tuna le muto sala ba. Otomwa ke mama kamela ka tela mbuyema. OK, tolongo ba loti wana, hein? Tozonga na nini na 1 Samuel 15 de 3. On Nzambe atindi Saul na ba Israël bakino bare banoko msusu kuna na basi na bana na banyama to bare bango. Siko Nzambe pende oyo bolingo pende akotinda pende batu bakino. Ngana tunyo kaka mokusie. Barabo yo bazana kata mboko barabo bazo sambela Mohamed. Soi-disant Mohamed Islam. Oui, que les alliés religieux à Satan. Oyo to zona ndangana minito yo waza na kata islamique. So il babenga aussi islamique. Ba bima na kata religion, les alliés religion satanique et diabolique. So ba bimite ba okena en enfer. Ozola ndanga papa na ngai. Les alliés religieux à Satan. Ba faut ba bima na kata ya religion na. Ba tout bazana na kata ya religion ya Islam. Oyo bazana na kata ya ngana zali muslim. Yeba ke soko se repentir te. Li fait les autres là yo. Yemoko Mohamed soki babenga soki Mohamed soki ona na bango babenga soki ndi babenga kana yemoko na zali na soki polygamie ozomona ami bat na désordre les religions na ezo boma bato ce sont des terroristes na kati mboka o na kati mokilo bango bazo boma bato bazali bato liboso ya ko détruire monde. Donc landaka bien les vraies religions ezali motona yawe nzambe na yo soko bangi nzambe na yo tamboli kati na sainteté na kati na alima okomona miso na yawe. Ils allaient l'église té. Ils aiment ma bundu to kenda kawarate. O nga moto ya catholique, nga moto ya protestant. Nga moto ya église bima, nga moto ya témoin de Jéhovah, nga moto ya Branham, nga moto mama surtout que mama langi oyo boye. Na yebite mama oyo fimbo ya ko joa mkola ya shuka. Na yebinde nga pena ko singa yawe. Ko pesa nga njana beta mama o fimbo. Pona nyate pe na fimbo puisque abomi batebele. Comment yo mama o tele molo bakenga mama o langi yonde nzambe. Milimo bato boni abomi si bango. Ozomona combat ya lokuta batu ya ndengo baza batu ofu moko na suka shada ko pesa ngai fimbo ebende nyanya tabatu ofimbo ozomona pona nini batu balingi bisika oyo na yo comprendre ba congolais azali peuple moko soka mona sika batu batondi misatu mine ya monika soka basi bazaka mibale mibale bakole bele wana bazoke be église pona basi pona ko sambela nzambe te po nzambe azaka bisika wana te. Dieu est esprit. Bible dit que Dieu est esprit. Il faut que ceux qui l'adorent en esprit et en vérité. Bazo se menjam na molimo te na solote, bazo se menjam pona bibilamba, pona kulukabasi. Na moni pena toki penda donc au chauffeur, robi ba mizima o to bakende. Li felo menga question ngazaki ke bana oya lot wana babimaki naye. Parce que mokene kufa ke bité ke ba ville musu zaki te ville wana de kufa ki mokete mais ça na comment c'est bon tozongi sikoyo après na Nzambe atindi bango suba ke boma bakana naiti. OK wana zaki guerre ba philisien bakana ne wana ba guerre to le ka biloko wana OK Nzambe akoko boma na ya tabia boma lelo ba congolais nyisu to sila mkono akoboma mtoka sikoyo natali ba tidi mususu ba lobi ba défendre thèse wana babiki no te Nzambe tango baza boma c'est que babi penser à biso batamukili eza ndenge mote na penser ya Nzambe ozomona donc Nzambe amona ka musika kolega biso batamukili yango yabaki no kango siko parce que tango liboso baki no Nzambe est-ce que yebaka te ke no muto ko kwaya muto ko méchant yango baki no ozonga ko tona kangayo parce que natali batu batala la Bible ba cours biblique étude biblique ba défendre partout na minoté Nzambe ndenge za wana commettre Nzambe akoboma na bana ya mike po bana mike bazali ba innocent oyo to le kambo ke ba mike ba innocenté oui na occupé na tangi pe ba version mususu ba étude mususu ba lobi ke no bana mike bazali ba innocenté parce que bana wana yo boyeba parents na bango maman na bango papa na bango tango ba kokola ba ko venger contre injustice na mi salaka yango pour ne pas que ne blizo connaît salema Nzambe kamata nini na bana bo bare tikana me kolimbo mo moke okufa ya batu ya Noé batu ya Sodome na Gomorrhe non pesa question to ko dans Noé na to dans ce côté mituna pena mine ya nini mituna nazo mona ngolo kola ozo pesa ngane miliki
ça ka mikuwa ngana le mikuwa pe kanga mangana yo. Voilà, mais ouais, balobi que non Saoul na aboma bango na soute yango bazongaka. Et puis même temps baba ki bomba kanane baboma bango te yango mo que non ba problème les ba na nini ba Israël na bato babunda mboka bango za Palestine. Mon histoire wana on ezali histoire ya ba soko bito banda to banda raconter histoire ba juif ndenge ba bimane ndenge ba ya on a histoire. Voilà Nzambe amona musika. Nzambe azali Nzambe la bolingo ape Nzambe ya kozoka bolingo te. OK. L'amour elle passe à Nzambe ya kanda. OK. Toki pa Moïse. Nzambe ni Nzambe Moïse osambela. Moïse atindi bato ba ke boma basi nyonso tout. Ou bazana mboka ana sauf ba vierge. Bana bango comme ça na bongo moko na mpotika azo ata des basi ata des vierges, c'est-à-dire que non ba oyo bazana na chance te ya kobima na vierge bani ba profiter na kimokolo ba mosolo na kimokolo na ke mona jeune ba bima na vierge te allez ba profiter kimokolo ba bima na ba vierge, c'est-à-dire que non na mutu azo de moko bimi balé so ba ko kita pesa musoso sikoyo na bato wana oyo ba solo ba za marié tango sikoyo mobile na ye moi si aza marié mobile na ye na basi muso vierge. Est-ce que moi ça n'est pas aussi peu là. Beto baso baso yango pour bata ba esclave ya cercle bien comment. Sikoyo Moïse ali muto ya Nzambe ba oloba na kati ya Moïse sikoyo Moïse ordonné que bak na boma baso na toi ba vierge baso na bango. Ezana expliquer ce que ezana version ngana tanga yango pona limbo ila yo. Ezana Bible awa. C'est là. So pour ezali na juge. OK. C'est dans Juge 21, 10 et 24. Juge 21, 10 et 24. Juge 21. Combien? Juge 10 et 24. Vous appelez un nombre 31, 3, 17. Et ça, moi, je passage bien dans la Bible. Ou ça va pillage, Deutéronome 20, 10, 14. Et puis, il y a la loi rep sous Deutéronome 22, 28 à 29. La tribu, na 12 patriarches, chaque tribu ezalaki na bato na bango, ezalaki na kati na bato na bango, bazalaki kosala soki na kati ya mboka et que les soumets zomi na kati ya tribu moko songolo. So Deutéronome 21 10 14 ozomona keno donc baso bakanga bango ba violer bango. Donc au moins basi mingi ba na kalana o ba mama biso kala kalana ba na volonté bango te. Donc ba noko ba très méchant. Yango ka ndinga Bible mobi kino Nzambe reketa parce que ba très méchant ba sakana na basi yango kino moi si alonga ta Bible awa. Yango moi même Paul. Te yango même Paul. A commis kino alobi kino moi si awe ko te ate. Wana zalaki Nzambe mutalo bango te. Zalaki selon Paul. Selon Paul bon Nzambe apesi ba te ya wapi. La version Nzambe bibo ko côté. Te tango alobia, tango Nzambe alobia, bana mike ba côté yaka. Siko tango bana mike ba côté yaka, de les jours ko bana mike ba côté yaka, siko abika ki mibali, ba cité. Dozuma que no Bible on fait ça contre. Parce que Nzambe comment Nzambe c'est-à-dire Nzambe c'est injuste, et ça préjudice contre basi. Non. Parce que les kambo que no basi ba côté yate ezali Nzambe mutolo bango teli Paul. Te, zelanga na meka ko sola mo mukesi koyo. Nzambe alingi basi. Pour ba yemta sali bango. Alingi pe mibali pe nda sali bango. Ezana mwasi moko yerosha bunina nzela nini. Sinenzela mwasi. Siko yo sanga ke no te basi ba côté yate. Yango kino bande ko musuna kata timbe gizelo bande bataya na bango. Do bana faute. Papa tika yo tuninga question, yo ka pe yano na yo. OK. Ngande nazali awa, na ebisa ki yo bien to sola OK. Paul akufa. Mais Paul yeye aza pembe na yo bosola na ye. Paul yeye bosola ne papa zo bateke bosola Paul. Ah mais c'est que Paul on se cause avec ce moment parce que ce côté na Bible donc histoire a pas si bas tu vas savoir c'est na so tia bas na c'est yango siko le siko bas batay misiko to comme le monde féminisme bas pas comme siko likolo c'est pas comme moi masolo on siko c'est là mais ko expliquer yo émancipation de la femme so ba benga bongo na lobi ezali satanique et diabolique moi c'est cause l'égalité la moralité moi il faut dans la Nzambe tango sali abiki no asali mutu azala nini aide semblable aide semblable c'est la façon nini moi c'est ça pour na ko aider mobali pour na ko sunga ezali selon ndenge bo sala ngana ndenge pour défendre cause na ndenge bo matata basi te biso matata basi te non parce que ezali matata basi ni hein
Obini. Basi ba maltraité mibali. Mais parce que ba comprendre que non minu mibali bononga bango fort. Ba ko ki jamais comprendre. Bana raison na bango. Raison ni plus bazana. Bana raison na bango. Ba chaka banoko libanda. Ba côté ko chaka banoko libanda bana raison. Parce que noko sakala basi mabela kata mondo. Oyebi soki mwana mwasi ko yeba. Boy tout fo bango atro. Tika ba découper basi mata. Ngapi mwana ngapi mwasi fa mata. Po bandeko basi boy tout fo mibali to yango basi basi ko atelemi. Siko faut dire banane. Mabe bo sala bango yango beaucoup foot sur masumu. Banoko bo viola basa ndanga nyama. Mo foot masumu. Tika na meka ko expliquer mon ken kambo elobaki. Bible bien biso na Joël chapitre 2 verset 28. Il y a apôtre parti à prophète Joël. Avec na Joël chapitre 2 verset 28 que Dieu dit au dernier jour je prendrai de mon esprit sur toute chair vos filles et vos fillettes prophétiseront. Pour prophétiser, c'est qu'on prêcher. Vos jeunes gens auront des visions et vos vieillards auront des songes. Oui, ici mes serviteurs et ici mes servantes. Actes chapitre 2 verset 17. Pierre a prophétisé en Acte 2 17. Papa. Bon, les messagers de la puissance, que les messagers de la bonne nouvelle est une grande armée. Nous avons Babylone qui bat balobaka. Au moins, moi, ça a droit de témoigner Adonai. Bon, moi, ça veut que tu aies un kati ya kuyanga na te na kati église. Est-ce que tu ko bomba nini osoko ningo développer ça développement aussi nini moi si nandenga hote na kote ate watu samu kwa msusu comme si tolo ngona makama basi kwa ngona ketato ndenge na kwa kama parce que ngai naande kwa mwasi na bande kwa basi na pe mwana mwasi na kolinga mutu mo petaka kote wa denike basi uzomona donc denike basi te baba ndeko na biso basi na biko denike bango te ba kasa keno tozali ko sa charner contre bango to non pardon toi ta kebinote bo ande biso tolinga bino toujours bino. Alors, tu continues, papa. Moïse a ordonné qu'il ne va violer Bassi. Ok? Après ça, on va violer. Attendez que je ne vais pas violer. D'ailleurs, écoute, la loi mosaïque, c'est ma casse. La loi mosaïque est très barbare. Tu connais la version anglaise, malheureusement. Au moins, la Bible est autant à Oyo. Et comment une énigme. La télé, et c'est une moto limbo et là. Et ça, le papa, c'est Mongwele. Mongwele, il y a na kasa. Mongole soko sumi mongole nayo okufungula kasa uti mupandi yango ndele kwa kati ndoko lia eza ndenge moko na makomi bato bakotanga kana bakotanga na bapuso bakolia na bapuso yango te abomaki bo tolo ngwana tokena na esclavagisme na kati ya bible azali ko nini ko accepter esclavagisme soko yo yebsanga ikino esclave wana na kati ya bible wana ezalaki nzambe mutu a ordona ngo tuzalaka mutu alba ma esclavagisme na kati ya bible mais tikana meka ko bonse siko na ya Moïse. Moïse a tendaki bat baka na ko violer. Il a kinde bitumba. Na kati ya guerre, ndenge biso ba remettre to kenda bitumba. Soko na kenda bitumba kuna pesi ba soda na zo diriger ba soda na kata ba troupe na kata bitumba. Jamais na ko pesa soda na kende ko violer. Soda na moko na tinde kende ko violer. Soko soda ku to na moni okwe na mbeba ya nini to ba yana simaki moto ya to ko tambo na mosi ya bato yoza na mbalono makasi. Jamais mon konzi moko ya armée ko pe oyo ezo mena ma troupe apesa wa ko deba. OK. Moïse ko tona pesa ki o baba violer te yaki bitumba na kati bitumba to kufa ko babika pe babika. Koto mi balé na zonga réponse mi balé tuninga ya. Omoni basi nzambe aboyi bango na kati ya mokilité baza ba serre na biso ba ko sakola na bango na kati ya ndako akopesa kolengela bana na kati ya ndako mais na kati ya temple azana droit ya ko pesa évangile na kati ya bato toleki wana ya mi balé utuninga motu ninga mika kolimbo loma moke omoni bible yo papa na ngai ba contradiction za makasi na kati ya bible et puis tant ozotanga yango c'est ainsi que moni bato basaba cours biblique bazali limité mais soko ondimi ke ba contradiction na ta bible bato basaba cours biblique o na sala théologie o na sala cours sur correspondance bango nyuso bazali bazana kati ya le kati ya troupe moko na ba décoration ba sango pour euti ba ku wona euti mingi na Rome ba église catholique mais ba makamo ba ese makamo na hotel nga sala ko ni omoni na plus moi nini otala on vérifier ezali comment tuer les enfants d'après la Bible d'après la Bible comment tuer les enfants ezali na ba Matthieu et la lamentation oui na ba yi comme o esclavagisme on comprend esclavagisme na to zongana bon so tali et bi noyer afflammer les amours, frapper les amours, lapider les amours, utiliser une épée, les écraser dans la rue, les abandonner, les tuer,
mais empoisonné. On est dans la Bible. La Bible, c'est dans Deutéronome 32, 23, 24, pardon. Ok, non, peut-être, non, tu as pas une screenshot, non, tu as une vidéo comme ça. Oh, toujours, bah, oui, pour battre, bon, cabana, Tony. Quand c'était, oh, Bible, oh, Bible, t'as non, et ça papa n'a mais maintenant tu le battant en cet testament. Non. Bah non Moïse, battant Moïse, bateau babara bateau trop. Tout à les hommes Matthieu, et là Josué, continue là-bas, continue. Ancien Testament, et ça le quoi la miroir. Ce que je miroir au talé le miroir, tongo moni dans la poti, au rosoma et au chocolat. La loi et la grâce. Loi qui pas la Moïse, mais Moïse c'est moi qui loi en côté. Mais grâce c'est pas la Adonai, il y a un tobi qui la grâce. Tu n'as pas trop commencé, c'est ma mingi nous sommes sauvés par la grâce. Puisque la l'homme t'a dit que mais la minute par la grâce. La grâce et la loi. Tu as les blocs comme balé. Quand il y a Moïse, ceux qui va au moins si auto ça les kobo, va lapider ma banga. Ceux qui va kangio, ceux qui va kangio peut-être au biki. Mais tant qu'il y a Yehoshua, Bible m'a moité, oh quand tu as dit moi si na lisu enjombo. Moi c'est les soum. Na la loi, na la grâce, ni les amakasi. Tali moi si na misu enjombo, l'oulier déjà, ou tout ça déjà les soum. Pour bakangi yote, ça déjà les soum. Mais oya kala so bakangi yo ça les soum, ou uti ko sala ekobo na moi si ba ko lapider yo. La loi, na grâce, ni les amakasi. Qui ça m'a créé trop fort changement. La bandi grâce ndé muteza makasi que la loi. Puisque la grâce au tozana yango, yango pour la vie que dirons-nous donc demeurons-nous dans les péchés afin que la grâce abonde loin de là. Moment tozali nango papa na ngai, tozana tango ya makamba ba okoboma ba tango ya tango ya loi. Mais tozana tango ya grâce que motoba que makila ya Yehoshua eza ko purifier masumu nyonso ya bato o bazo. Wana tolobela mo. Oui. Makila ya Yehoshua totanga tozana nini na rédemption, tout na justification, la rédemption. On dit Yesu Masia Yoshua Yoshua parce que Yoshua nengo yo lingi kombo na yoga ngo papa tango ba kombo na mbome ate eza ba musole ngaba kombo Yoshua Yesu bo lokona yosa muta Yoshua ba pasteur ba yebi kombo Yehoshua pasteur ngono ndenge tazona ba ko tanga kombo ayebi kombo wana ba ngo ba igo ba dival ba ngotu ba yebi kombo na ba ko te ngote po ani ngana yebi na ite soki Yoshua soki Jésus nebe ngote ngai Jésus na yebi ete na yebi oyebi Yoshua donc le quoi ozanga na patela ngai na otanga komba Yoshua parce que kombo wana okobenga nga ndoki pe okobenga ta wo muri banganga oyo akisi nganga oyo abike nganga bisaka moto aya wangana ye papa kozika ozoluka bataille ozoluka guerre na lobi so atanganga oyo pe abike ngaluka batema te na ngi nganga oyo pe abike atanganga asa aya wa na plateau awo akozika tokei akokufa tokei to bana na esclavagisme na kata Bible Ancien Testament le belango yo lobi Ancien Testament ezalaka mais na Nouveau Testament pe ezali na Nouveau Testament ezali zanga na limbo eloko moko Amashia nous a racheté de la malédiction de la loi étant devenu malédiction pour nous. Donc tango ya kala toza suna tango ya Bible côté voit les pasuka qui pour les CD 14 voit les pasuka qui donc toza sous esclave aza suscité ni esclave non moyuda nous sommes les enfants de Dieu. Tous les gens qui sont esclaves on a été. Tant qu'il y a kala, ezaki esclaves, ezaki ceux qui sali les sumu ba kangaye bati libende na moto, ba kangi ezaki esclave. Mais bato bazo mi zong sa esclavage na kati esclavagisme bango moko. Na kati masumu, ndezo zong na kati esclave. Ya péché. Olandinga siko papa nanga. Moto azo sali sumu, azo mi zonga na kati esclavagisme ya masumu. Donc oza na kati ya péché, oza na kati ba kangi libende wana. Mwana mwasi azotika libumu libanda alati mama nzembe libanda po mutole monana papa leo na ba Facebook so tala ngo nde somo chata na fani na Facebook ya kochakana te donc maseke pela donc yemoko maseke azana kata Facebook so koti kuno mona makamka na ba pasteur akangi photo zo liambala chuki kangi photo azo ti ba pasteur na yebite okuto mona ba Facebook ba fandi kuna donc bazo aider Satan bazo aider Satan pour ezali mabete c'est na bité que Facebook eza mabe pour na zo ba pour ngai la tiba photo na ngai kuna ya musala ona saka misala maboko mutako mona kuna ga na benga frère na ngai sala ngam sala ndako pour musanga na saka yango na ndenga musuni moni beza ndenga mabete mais la sanso na zo bela o bato bazo utiliser lelo yeboye ezali ténèbres mobimba d'ailleurs mona mobali wango yemo kutu Facebook alobaka ni na zako tu pona Facebook te pona kumisa ete pour na zo baka mabete sambe omoni so okay na ba Leviticus
hein esika bakomi nini Ancien Testament na Nouveau Testament bazo continuer toujours nini esclavagisme même Yoshua ozoloba donc tanga yaki atikala jamais koloba likambo oyo nini esclavagisme ou bien abolir ou bien condamner. Non, alobi boye, je ne suis pas venu pour abolir la loi mais pour accomplir la loi et les prophètes, c'est-à-dire ayende ko tia ma casse ko le ka tout ya bango. Au moni ko ndi papa batu boni bazo sambela ebele na mokili comme basi ba bongi mitema lelo batu bazo na tuni question ba rabo bazo boma bato abwe basi basambela kanani alati ala kaba ndio wali baza ba satana bazo boma ka bato ko kataka basi mitu papa oyebi ngai tikana bisolo ko moko lelo ko mona ngalo ba ndi na komi na age oyo na bunda na mona mwasi tipela nga pe mtabeta mwasi te. OK. Pour donc kaka baza ba mama baboti biso nazo ko na makamana bango te na linga kateke mutabeta mwasi atala musato zosa ya metama ya mutambu ya biso mobutu cho beti mwasi tibino ba eno pa na biso en tout cas ozana mbano makasi pour za ba mama baza botao donc so ba kweyaki ko kwena na bango lelo ke Yehoshua ye olandi papa na ngai donc tolongola côté kuna ba ndeko biso basi déjà voir laisser pasukaki esclavage et la société. Mais ça, ok, Colossiens, ok, Exode, ok, Éphésiens, ok, Léviticus en anglais. Il y a 25 passages dans la Bible, Ancien et Nouveau Testament, pour parler de l'esclavagisme. Et puis, esclave. Il faut que moi en aille à moi aussi. Papa, non, qui est Ancien Testament. Non, Nouveau Testament, il faut que moi en aille à moi aussi. A été caillé. Dans le nouveau verset. Voilà, n'a pas la version. Bah, Nouveau Testament, je vais expliquer ma cambolika qui est dans l'Ancien Testament. Ndenge zaki ko zala. Mais tant où Yehoshua est, à kati ma cambo nyonso. À bouki bibliki. À bouki mi la séparation et inimitié. Non, parce que zala. Esclave za société. Moi étant moi moni dans ba verset belawa. Non pona. Non pona ba verset moko o ezali clé pour aider à faire 25 ans. Tant que tu as une émission, tu as un côté un sujet au micro, tout ça, me rappelle, pour que tu vas comprendre. Ce que tu as besoin, on a besoin, et bien, autour. Dans la vidéo, ok? Donc, peut-être une page comme ça, pour comprendre comment est-ce que la Bible, ils ont versé la Bible, ils ont condamné, ils ont toléré l'esclavagisme. Ils ont toléré tuerie, génocide. Aux autres, on est la moussouni, papa. Parce que nous avons moussouni, nous avons esprit. Nous avons moussouni. Donc, on a autant moussouni. Vous comprenez selon la chair. Parce que autant spirituellement, vous comprenez que moussouni sur le Bible. Autant spirituellement, nous avons spirituellement. Si tu as spirit, traiter comme spirituellement, mais toi physique. Si tu as spirituellement par rapport à comment tu as comme la Bible, il y a une instruction pour la Bible. Ancien Testament, il y a une préfiguration, il y a un Nouveau Testament. C'est-à-dire, il y a le cola. Il y a un Bible comme moi. Mon bateau il y a Noé. Parce que dans vous là, 40 jours pendant 40 nuits. Beaucoup fagiti. Mais ça qui baptême na bango. C'est qui des baptêmes. Alors, on a expliqué comment la Bible est une énigme. C'est pour nous comprendre. Noé. Vous voulez bêter grand qui baptême le monde il faut pas se parler. Avec j'ai réveillé mon esprit entre tes mains. À quelqu'un qui prêchait les esprits en prison. Dans 1 Pierre chapitre 3 verset 17 et 18. À quelqu'un qui prêchait les esprits en prison. Donc, j'ai remis mon esprit entre tes mains. C'est-à-dire que non, pas aimer. Non, langage mon spirituel, c'est-à-dire amizongi les sous papa mouton a dit moutouté. C'était un dieu dans la chair. J'ai remis mon esprit entre tes mains. Hein? Donc, les pères est plus grand que moi. Azon la saké, cher aux le côté. J'ai le pouvoir de détruire le corps. J'ai le pouvoir de papa. Donc, Yemo, Yoshua Machia, Yemoko. C'est le Dieu, le créateur. Yemoko, le créateur. Oui. Ce que le créateur, on a ce qu'on a dans mon kili. Banoko va bête maman en Cuba. Pour na yoti. Pour na yo na langage bimisha. Et dans ce sens ni. Pour na yo tout ça na yo langage bimisha ya ko tia ba nini. Pour yo za sauver. Pour appeler za la sauver. Akufela ki yo papa na ngai. OK. Akufela ki penga na bandiko ba ona ndabiso na mokili. Akufela ki biso nyonso pour tout ça sali. Sikoyo, il akufela ki ngai, akufeli pour tout ça sali.